bino bafinga bato, bato baza na droit ozongisela bino te, il faut bato wana bakanisa bolamu. Est-ce que bino bomonaki bolamu ya Danono? Na epoque wana teme azofinga Danono, aye kokosela ye makambo na mboka Revino na Karine Mokonzi, bomataki na live ya TM te. Profil oyo ezalaki na nani ya TM ya interdemande na bino de la Chine, bomati kuna, tomati kuna mpo na Henrietta. Ebongo vie oyo babebisaki ezalaki mpe na Danono mpo na bana na ye te. Donc bino wana droit ya komata na ba panel ya binemi na biso, biso toza na droit ya komata te po soit disant to gardaka mami moko boye. Amida Shati kaka. Ngai conseil na kopesa yo, benga mbwa na yo wana, yebisa ye oyo azalaka mapeka lokola soso, benga ye Loba na ye boye. Andi tikanga pardon. Mapeka lokola nini? Ah, ah, couple Poutine oyo. Abenga ye. Yebisa ye boye. Bandeko pardon. Bandeko barisi baza matata. Barisi couple Poutine couple ya bato ya maboma oyo. Nzambe na nga mwana akobotama awa akoza nde ndoki. Ye il faut abenga mwana na ye wana aza mapeka lokola lokola ndeke, ayebisa ye boye ti sikoyo Andy nanu afingi biso te. Andy alobi boye soit olobi kaka tika Andy, tika Nono, tika bango bakende na kimia, basala mokili na bango, bakomi na barisi na bango, bakomi ba couple Poutine kuna, bango nde ba po na kobeta boye. Karine ayebi kofinga te, Karine ayebi kofinga te, ayebi na ye te, ayebi te. Bino kaka ba Congolais biso nde tokumisaka ye, totie na ba niveau moko boye, mais mayele mpenza na motu ezalaka te. Karine yo ifalaki oza motu moko boye, ifalaki obanda otika na bagrade na oyo yo moko omemelaka biso na réseaux sociaux, ezala ya bakisi ezala ya nini, nazo respecte yango. Yo ifalaki otika na bagrade na wana, olingaki ozala boye, motu akei eh, kende malamu eh, tokabwana na biso. Mwasi oyo deja ngai Andy nazalaki na bino me nabangaka bino ke boza bana mabe. Po ngai à l'époque nazalaki na live na yo, ovandi na kiti naa na posa ya 20 personnes ou bien 10 bamata bafinga mafisi na famille na ye, bafana matisela nga bato, papa ya mwana na yo, ndoyi ya mwana na yo, mama Henriette, bamati bafingi ye cancer, bapopoli ye, bapopoli ye. Nga moko nazalaki, babetela nga te. Mama, mama wana akoti hôpital tina ndenge akufaki. Mafisi soki eza mafisi akotika kolimbisa yo te na vie na yo mobimba. Et puis soki eza na mobali oyo Karine alingaka na vie na ye mobimba koleka mafisi aza te. Eloko nyonso ya ma oh, ti lelo na monoko na ye kombo mafisi ezalaka kaka. Ba jeux bazosala kuna couple eza te. Libala mobali ya ba rêve na ye ezalaka kaka mafisi. Omoni ka ndenge azofinga Fergani wana, soki Fergani kombo na ye, bokanga date lelo akoya kosente ye. Po ya mibali bayaka baye ba prouver ye kaka le kangi bisaka bake. Andi andi hapana, toka pale, achia pale. Sa natuma bato yake mais il faut abenga bambwa na ye. Nga lobi nalobaki nalobi kanga bambwa na yo. Ndenge bambwa na ye bamati na live ya tengetenge, nga nabimeli mama na bango. Et après Ande andi ona message yangu privé. Ulitumia kwa hii telefoni ingine. Okay. La Chine bobenga eh, GG bopekisa ye, bobenga ye bopekisa ye. Ngai ndenge bozopekisa ye te, yango nazomona ke bino nde bozotinda ye. Bobenga ye, bopekisa ye. Po bon, pour le moment, nga nazeli naozela sortie médiatique ya GG ya lobi. Lokuta nyoso ya koya nango, nga nakoya na verite puis nakoya contredire ye. Soki bino boye kotumbola nga te, nga nakoya na nga te. Bobenga nga na numero mosusu s'il te plaît. Numero bozobenga yango na osalela live. Soki boye kotuka nga te, nakoya na nga te. Bino moko ntango bozoya bozofinga nga, boyebi ke nga nazala na nga motema mokuse, nakoya. Eh. Sikoyo Poutine, Jenny, yo Jenny, loba. Jenny ntango ozokoma réseau sociaux ekoleka relation da oregrete na nga na makasi. Sikoyo nalingi natuna nanu yo oyo ozokomela nga. Olingaki to protéger la Chine ou bien to protéger Fally Ipupa? Bo répondre nga na commentaire. To protéger la Chine ou bien to protéger Fally Ipupa? Parce que GG azobima na casquette ya, ya, ya la Chine. GG azobima na casquette ya la Chine. Siko bino bokoma bo, bo kozwa nga nani? Boyebaka kombo na nga te. Kombo na nga eza patriote. GG soki ambe afingi Fally aza congolais ya Kinshasa mbele to comprendre. Mais azofinga après lelo o oh, mbango wana mbele bapeshi Jael. Jael aza kunza air lisusu te. Nayebisa bino nga naza leki ya yaya. Naza leki ya yaya. Omoni ndenge asimbi simbi Karina nga nde nakomeli atika. Tika ngai nono. Toza na rando na GG na Angelica tika. C'est moi. OK? Nzoka bokanga bokanga ba mbanga na bino wana. Bokanga ba mbanga na bino wana. Combien de fois nga nabandaki komi reserver? Nalobi nakoya na nga te. Nakoya te. Ba pushe nga ti bakoseli nga baza na mutakala na nga. Bimisa mutakala eza te. Nga nde zoba. Nga nde zoba quand même. Eh? Ebima yo kaka ma ya miso Jenny, je m'en fous avec ça madame. Je m'en fous avec ça. So, le respect ba ba imposaka ngo. Respect ezaka eloko eza réciproque. Soki moto azo respecte yo te, yo mpe ko respecte ye te. En tout ça, bosi bomoni ngai nafingi Karine. En tout ça, bosi boyoki mungongo na nga na attaquer ye. Ha, Sarah sakani na bino lokola bazoba. Tango bozo eda nono bo, en tout ça ngai na munoko na nga. Bosi boyoki nga na fingi Karine vraiment? Ou bien bosi boyoki love nga na fingi Karine? Non, na fingi na nga nanu te parce que nakoki jamais ko attaquer mutu attaquer nga nanu te. Nzoka bokanga ba mbanga na bino. Fermez votre gaine. OK? Nga naza patriote quand même. Na protéger ndeko na nga po ya ba Brazzavillois. Soki tokofinga Fally tofinga ba biso moko. Combien de fois Jeje afinga afinga Kofi? Combien de fois Jeje afinga Ferre? Jeje aza na monopole ya kofinga Fally na Ferre asenga pardon te. Siko oyo ngai naye kofinga Fally, nafinga Sulu Kauka nasengi pardon mabe eza wapi? Fally soki afuti nga mbongo aza ndeko na nga te. Bango bafutaka bafutaka bango mbongo ya ba promotion eza ya mboka na bango te baliaka. Bango ba mbongo wana ezaka ya bango. Nako protéger Fally jusqu'à la fin. Jusqu'à ma mort. Nako protéger. Tina suka. Nga naza mukala lisusu te. J'étais mukala. Naza Russie. Biso tosi toyebisi bino. Dossier ebimi na internet soki biso bolingi tolongola actualité bobengi la Russie. Dossier nyonso ebimi na internet bolingi bolongola actualité bobenga Russie. Tokoya kolongola actualité. Actualité ya Fally biso nde tolongoli yango. Olobaka la Chine jusqu'à la fin bazo respecter nga te il faut na imposer respect. Respect eza réciproque quand même. Na âge na nga nazala mukala. Ata bino moko. Na âge na nga. 44 mukala mama koko kimukala na mwana na mukongo 12 bana boni buzoba bweko boni buzoba bweko nga naza na visibilité naza na 1 million 300 d'abonnés naza na kombo patriote soki rando esili nazozongela makambo na ngai ya mboka siko bango soki actualité eza te babungaka wana internet bokomi koluka bango eh? nga naza na visi compte na ngai ya sika nafungoli yango deux jours passé eza na 80 000 abonnés na deux jours nakokisa 100 000 lelo naza na leve 5 000 personnes baotala ngai na compte ya sika sikoyo kimuka nango nakosala koluka bafula nga ubi ata bino moko ata bino moko ata siko compte elimwe nasi nakomi na compte na ngai ya sika eza na visibilité lokola libone ezomata lokola moto ya liboma nzoka botika biso soki bolingi guerre oyo esila il faut bopekisa soki bopekisi te tokokoma ti na sommet biso toza ba M23 te biso toza ba M24 Russie toyaka malembe biso toza ba M24 trop c'est trop quand même eh biso tozo impose nde eh, eh. jeje afinga da nono da nono ya korepondre te parce que da nono azobanga karine ah Angelica finga nga nga naye ko répondre te. Oh ba, ba ingrat. Combien de fois GG afinga mboka? Koza moto afinga mboka koleka GG? Teme eme awa abandaki ko récupérer GG. Oyebi bato bazalaki na nsima? Nakoya. Nakoya. Bokanga bango boloba botika. Botika, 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 botika. Botika. Moto akoki kokola ake na ye, ake na ye. Nake kosala makambo na nga. Toloba lisusu te soki olobi ingrate. Ah, tobandaki koyemba ba salaire, tobandaki kozwa mbongo. Nga naza biso toza ba Russie ba terminator. Actualité ezali bobengi biso toye kosilisa yango. Ekomi lukuta o oh, bato ya Fally babengaki nga na enregistre bango na tindeli Andy soki audio wana ebimi te parce que nga mpe natikaka likambo na pasi nakotelemela yango ndenge natelemelaki mutakala ya Fally ti lelo eye te nakotelemela yango nga mpe boyebi nga très bien yayaka nga micro nanu boyebi nga mpe très bien nakotelemela yango ndenge natelemelaki mutakala Fally ebimi te ebimi te mutakala famille biso toza ba sata 70 kaka ndenge bolobi audio nakotelemela yango tomona soki ekobima mosala na bino lukuta tala bokosa bato bayebi bino te lukuta na lukuta masonge na masonge soki bobandi kokosa awa mutakala Fally eza wapi? Libindi ya Fally ribindi eza wapi? Boyebisaki biso bokoya na ribindi dimanche, ti tolingi tokota lundi, ribindi eza wapi? Ribindi andi tika koseka yo mpe couple ya bato ya maboma. Ribindi eza wapi? Ribindi boyelaki biso masonge awa ya komonisa biso ke video ya la fille eza Fally Ipupa azobina na la video la fille na ye na verite mwana oyo kombo ne Yvette afandaka na Melbourne concert oyo ebetami naki na Australie eza eza nani Colette te bo, bo devier Colette akosi bino oyo babundaki na bafana na, na nani na hotel nalobi nivune ayela biso preuve akimi ayama toloba toloba te kaka parce que nous, nous, nous étions des chinois tobanda kokosa tobanda kokosa nde bosepelisa mitema ribindi eza wapi ribindi ribindi eza te video ya lukuta bobimiseli biso Fally Ipupa azobina na fiel en concert fie wana kombo ne fivete toloba toloba te il faut biso mpe tombele tondimi andi tondima fie wana azobina na Fally eza Fally Ipupa na Colette toyebi verite. Depuis dossier ebandi ya Fally Ipupa, ngai nabandaki kopekisa bino, namataki meme na live ya GG, nalobi GG, dossier oyo ekosopa bino, ba audio ezali, bokitisaki ngai lokola zoba, lokola mopepe tokitisi ye. Lelo boza wapi? Nalobaki ngai na live na ngai ya tongo, nalobi GG akoya kobalusa maloba, kosenga Fally pardon, asengaki te, asengaki te. Parce que nga na, na, na maîtrisaki dossier oyo. Lelo ekomi Jael abengani yo, Jael nde bureau ya Fally. Kaka ndenge basi bapesi nga publicité ya Burundi. Singa nde nalobaka Swahili. Il faut pub esalama na Swahili parce que ba, ba, Barundi bayoka. Tala leki ya yaya. Leki ya yaya. OK? Leki ya yaya. Tika Karine kimia, motema mabe. Nalobi Karine mabe awa. Motema mabe ya nini? Nazalaki na fiche de paie. Oni buzoba boyeko. Eh, natika ko protéger nanu star azotambola na ben. La Chine etambolaka na bendela ya Congo. Nalingi natuna bino, la Chine etambolaka na bendela ya Congo. Ala, bino bozomona biso banani? Oh, ofinga Fally. Jeje afinga Kofi te Nani? lelo akoma kokumisa ye. Danono, nani? Maréchal ya ba chinois alobi boye. Danono ndenge yo omoni Fally aza na considération koleka la Chine, kende malamu. Yo pe prince de la Chine kanga mbanga komatisa nga mafuta te. Mama, mo mama. Yo ndo bandaki kuna na balev mo mama. Mama chérie. Alobi boye. Mwana na nga Ndenge na yo pota. omoni, ndenge yo omoni Fally aza na importance koleka koleka la Chine, kende malamu. Donc selon ye, la Chine La Chine eza très important koleka Fally. que Fally. Kindoki eza Moko volonté wallahi. La Chine eza équipe ba désabonnaki na compte na biso ndenge nini kuna papa compte ezomata ezokita. Ezomata nga mpe Nga nazokamwa. 1300 nanu lobi na kokotisa. Ntango Bazalaka nakofungola ebele compte te, na ngai tozalaki 1300 abonné 122 kozala personnes. nanu nazolinga na, de, na désactive yango na, na delete yango vraiment nazolinga nabimisa yango na, kaka compte na ngai na natikala na moko. Mutu moko atuni biso evi, mutu moko atuni na commentaire Karine aza na zemi ubi aza te, biso nde ba docteur boni buzoba boye kotuna biso ba question Biso privé ya bato. makambo ya zemi na ye Tala etali mama biso te, kosakana na toyebi nga te na yango te. commentaire Ya maya etali aza biso na nini? likolo ya Danono, ya maya aza awa. E ya maya oyo Ya maya, fongola micro. akomi Ya maya lukasa mati na compte oyo. Compte na ya maya, boni. Bonsoir la famille. Bonsoir. Eh, Ya maya ye. yango Ok. yango andi ozorekile te. Danono Oh, boni. kasi baris bango oyo ti. Ya maya ye wana. Ndeko na nga na récupéré. Naza Ya maya awa. loba na yo. Ok, naza awa nano. Compte na ngai eza bloqué, bakofongola yango le 22 mois prochain. Nasalaki mwa problème moko boye, donc nde bomoni nazokana te. Biso nyonso papa toza na baoningi, biso nyonso eza yo te. Donc nakokoka ata koposte eloko moko te, nde bomona naza kimia makasi. Donc nde compte na autorise mikolo oyo. Naloba boye, nalingi na répondre bazozo et puis na korépondre bino bien. Bino ba imbécile, il fallait boyeba ke singa famille ebendanaka ekatanaka te. Bosalaki tout oyo bosalaki, bokota na place moko boye bakotaka te, bokotaki. Nakoya na korépondre bino, nakolakisa bino ke boya bazoba, bokotikala kaka bazoba kaka bongo. Nayebi te so bokoka kopermettre ngai naloba na eloko moko mpona mboka, nayebi te so bokoka kopermettre ngai. Loba. Loba. Yo Awa mboka awa oza yo, prisonnier te, awa eza la Chine te. yo mboka Awa yo place eza wana oza na camarade na yo te. Mboka osala tout, otinda ba imbécile ya basi baluka nga na privé. Mboka place wana oza, nakoya. Omoni basi nyonso otindaki wana, nakanga bango bacapture, tous les basi, 4 basi naza nakanga bango bacapture. Basi oyo banda kotinda baolongola bilamba, baosola na nga, baolongola bilamba, baosokola baza na badouche, baolongola bilamba, nakanga bango bacapture tout. Omoni bino eh, nasaka nayebisaki yo mboka ki omoni mutu na kokanga na kingo ezalaki yo, ngai nakufaka na yo mboka. Mboka nga na omoni kaka yo. Napesi yo devoir mboka lakisa nga makolo na yo. Esili. Yo mboka lakisa nga kaka makolo na yo makolo mike wana lokola soso lakisa nga makolo na yo esili. Soki olakisi nga makolo na yo mboka esili navandi kimia. Ok. Ocree tout nyonso olingaki ocree bato bafingi ngai ozotinda bato otindela nga bapedula ngai nazalaka pede te.